Sikoyo ozokamwa koma ya koloba bo, mais alobi yango o kuna ye mpe alobi boye. Bato tu ya danger oyo bazalaka oyo manga, ngai nadimina bango, ngai nadimina bango. Akomobangisa nga na ndenge, akomobangisa nga na ndenge ke ye akomoloba bongo. Omoni émission ya Fally na Bill, eza na émission moko te moto ayebi ke émission moko esala succès. Biso bata génération na biso, mpa ngai manga mamu nasali, bato basali yango te. Nga na commence tongoloba likambo na français bongo, baivoirien baye, bacamerounais, batogolais, babeninois baye. Oya koloba français bongo te? Aloba français, mais kuna banda botali te, bayebi ye te. Des fois j'oublie le nom des gens, mais nayebi ke oyo mona azalaka na Fally, peut-être ye, c'est-à-dire que neti ye topusana, topusana, non ke topusana te. Omoni moto soki otali kaka, otali oyo nanga tokokani te, koloba makambo na ye te. Biso toyebi ke ye alobaka bongo te. Ye akomi sikoyo oloba bongo. Ye akomi oloba bongo, comprendre te. Ye akomi boye, ye akomi boye ndenge nini? Atina bimi na TV nde omonaka o nani, Willi Bafule epa Shabani Record, Joye epa Shabani Record, Jacki Ndala Shabani Record. Nga bana afule epa motu te, nga bana epa shana vie kudu aka songo afulanga te, ye bikoni musical te. Nayamba ye kaka na kombo. Oyo batindelanga boro, batindelinga parti yango ye, ye akomoloba boye. Azali koloba pena te, akomoloba. Ye akomoloba boye, nayebi age na ye pe te, nano namona identité. Te, me ndenge omonelaka ye, akozala vie na yo to leki na yo? Nayebi te, mwana moto mosusu face lokola mwa mokolo, ma aleki. Eza Fally ezalaki zéro communication, Fally zéro, bato tout oyo bagéraki communication zéro. Banati Lokole, Popol Mipasula. Zéro. Te, nga atika biloko mo eleka te, notolo bongo, notoloba te, nga atika te. Poso moto akosi awa, omona ye moto aye afâché, alati veste to alati bor mo boye, aye asiliki banini, apesi énergie, okasa oloba makambo malonga. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Samedi 26 novembre 2022, chers téléspectateurs, nous vous souhaitons la bienvenue dans cette émission. Je rappelle à tout le monde que nous sommes dans la ville-province de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Je demanderai humblement à nos abonnés de Congo Essengo officiel plus télévision de renforcer encore de s'abonner. C'est très important, c'est une manière vraiment de nous soutenir parce que nous, nous sommes là pour vous informer. Jean-Cy Luonda à la présentation et puis merci à ma Dream Team qui va m'accompagner au four et au moulin. Merci à Osé, merci à Berlive et puis sans oublier Ridi Bonteke, l'homme géant, je te salue affectueusement. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, notre entretien d'aujourd'hui, je le ferai avec un grand chevalier de la plume de la République démocratique du Congo. Lui, il a toujours l'habitude de survoler pour aller chercher les informations. Aujourd'hui, il est dans mon pays, dans son pays, la République démocratique du Congo. On va essayer de parler des actualités claires et limpides de nos artistes qui évoluent ici et puis ailleurs. À travers lui, on va connaître un peu l'Europe parce que il a essayé de s'envoler très loin pour aller avoir les informations. Mais aujourd'hui, il est à Kinshasa. On va essayer de lui accueillir pour une première fois ici chez Congo Essengo officiel. Jean-Cy Luonda reçoit pour vous Popol Mpasula, un grand chevalier que je salue. Bonjour Popol. Salut frère. Bonjour. Bonne santé. Nzambe asunga, ça va. Nzambe asunga. Ouais. Kini ekoma osala nde? Bien, hein? Chez biso ti. Chez biso, hein? Oui, moto azalaka bien, so aza chez bango, voilà. Ah ouais, chez biso, donc tranquille. Après bon, c'est vrai que ba réalité mosusu biso omesani nango mpe lisusu mpenza te, hein. Mais après bon, on s'adapte, hein. Chez bino, soki ndako etangaka, t'as pas le choix, tu dors quand même. Voilà, on s'adapte. Popol Mpapsula, c'est un plaisir aujourd'hui de te recevoir ici. Le plaisir est partagé. Kokende no poto, kozonga eyebana lisusu te, ekomaka loka neti ozalaka neti awa, mais omona oza na mikili. Mais omoni, toza na Kini. Moi, en ce que je sache, nayebi ke oza na mikili, mais natali boye na conférence ya Gali, je t'ai vu. En fait, Le travail, le travail. Je viens pour le travail, je pars pour le travail et tout. Le travail. Là-bas, il y a le travail, ici, il y a le travail. Bon, kozala songisongi, c'est trop dur. Ntango oloba le travail, na po tosala mosala nini? Na poto, je suis dans l'audiovisuel, dans l'événementiel, dans notre boîte, qui est Congo Révolution, qui est notre boîte. Et puis, je suis dans autre chose aussi. Autre chose, mais échafaudage wana nde T'es toyoka. Nga, ça, échafaudage, mais échafaudage, vrai copain. Et on a l'art fort. Ouais. Bah, si ma vrai l'art, bah, toi, ça va te. Des fois, te. Bazala ba 2008, le moment ndenge wana. Mais Congolo, omona soki aloba mama échafaudage, aosous. Non, eza nango kaka baignorant, moto ayebi na ye te. Ouais, les échafaudeurs baya wana, bamataka wana, bamataka likolo wana, des fois te. Bon, on va essayer de faire un peu moins rétrospectif parce que c'est une première, ngana yamba yo et puis na Congo Esengo. Toyebi yo, un grand chevalier de la plume de la République démocratique du Congo, un bon chroniqueur. Merci. Oyo bato ebele oyo bayebi. Et combien na moment nini oyo décidaki okende poto? Et puis okenda poto comment? Est-ce que ezala na ba frais ya Fally Ipupa ou bien ya mosala na yo? Ekomi na moment nini? Ano bapozanga question te, hein. Naloba yango kaka momele, bato nanga bino, ekomi na moment nini? Non, ekomi na moment oyo makambo ezali so marché te ndenge ezali marché kala. Ouais, tu Mais vois. ozalaka na société ya monene. Si, j'étais à la RTGA, une très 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 grande maison de communication. Oyo bato ebele babima kuna. Mais oyebi, il faut quitter les choses avant que les choses vous quittent. C'est vrai que tu peux être à un endroit où remarquer, mais yo ça n'est pas semblant. Ata na vie ya mutu, ata na carrière ya mutu. Au moins ki okende osila, mais yo mona neti kaka ke nga na kaka. En fait, so okipe yango te, omona mpe ke bato batie mpona ba Bato nde bayebisaki yo te de Non, toi-même, tu as moi-même senti. J'avais compris que parce que biso tonga na ndosala neti dimanche. En fait, toyebi ndenge mwa makambo yango yanda otambola, makambo balaka mpona bachaîne tondo ofutama. C'est vrai que biso bando ofuta biso, mais yoyebi kaka vite fait. Mais ezalaki mpenzaki avant bokóma dimanche, banda vendredi ti dimanche, omwa mna lar ekotaka lar mpena bien bien pene na ba mille et quelque bani, tout ça. Na ndenge Kisasa. Ndenge awa ko baappel ti Kenya, Afrique du Sud, yo ozobenga te, me baobenga mpo neti lelo mwana matolo ekoma, bajournaliste bakoma osenga. Kala biso banda obenga biso, bayebi kwana biso dimanche baobenga Kenya, Afrique du Sud, Angola, mikili. Surtout Angola. Nayebisa. Olia mpena mbongo Angola. Nayebi soki ya dega sikoyo eloko eka moso mboka wana nakombango te. Oh là là. Na bato mosusu mpena batianga bamama na bapwa badaya, tomonana te, je te jure, hein. Ouais, et comme il y a un moment, tu constates que là, on va chuter. Là, on va 500. 1000 elongo, 1500, 300. Au ba 1000 et quelques. Mais comme 900, 700. Eloko oyo ezobeba. Kopo ezobeba. Okompo osenga. Te, nga sikoyo nasengaka te, nga nazala na bato moko déjà oyo bala déjà ke ate eloko ya su te, nakovanda bango, nasoli na bango mwa na kakaka neti ba Willy Musheni, ba mokono Tshisekedi, ba grand pote Mamadou Aricho pe. Bana pe ya sona. Akenda bamasa na nga mosusu adaya mpe lisusu, naomona elongi ne, me komona eya te. Ye kuta ayaka bina tikini mpo tomonana na ye, baya ebele, ba Hervé Katangala, ba Jules Makaya wana, sikoyo bamasa na nga Xavier Lopez wana, mutu na nga mpe kaka. Liza Mbachi. Ah, mutu na nga nakomona ekimi nga, naomona ye, me komona ekimi nga. Solola mo. Gabi le pétrolier. Wana eloko na bato ya kati mpenza, babase. Baracine. Sikoyo bango mpena nde bato ovandaka, tobulaka na ngai nsima nongo nga naotika kopo o ah, ngai ah. Obanda mpe démarche to ezalaki na olobi ke naotika kopo? Te, naotalela nanu ti après ba ce qui est vrai aussi que na RTG ya mpe baguerre froide ekoma mwa trop, parce que nga nakoka baguerre froide te. Nga na moto biso okola bakote oyo, so likambo eza na oluko na ye, nalobi na ye, biso okola na kauka na biso, okola bongo, biso yalaka te ke na kebo na keloba na jo moko boye jonga. Boyaki mwa brutal. Toka biso bana brutal mpena, toa mpena bongo. Masano. Réputé mpena, biso mpena toa ndenge wana. Siko tokokaka makambo ya nsima nsima te. So na RTG tokomaya na baguerre froide mo bête mwa bato mosusu kaka, après ah, eloko toyola eza mpe ya biso te, biso tosala, bato basala avant biso bazalaka. Preuve ane, nga na remplaçaka mutu nga na remplaçaka ye, pa remplaçaka mutu, tu vois un peu. Ntango makambo ekomi ndenge wana, après fallait mwana na nga mpe abotama, bakota mikili. Nabai no nakende kaka, nakemona nde petit abotama bani. Ok, na réalité, c'est que femme nde moto abenda yo mikili? Rien, ye kutu mpe ye puta kamwaka na bimele na mikili. Ye pa kamwa mabe. Fally mpe te? Rien. Toyokaka. Te, wana bakosi na bango, Fally te. Fally te, hein? Ndenge eza bien so ezalaki ye, mais ye te. Ye te. Ok, nous avançons, mais tozalaka na rétrospectif na domaine oyo depuis ozala na Kine, depuis ozali kosala yango, est ce que eza na bato oyo bamotiva yo ozala ndenge oyo ozalela? Tonton Jaco, tonton Jaco moto apesanga elenge osala télé. Tonton Jaco, ouais. Elengi sikoyo, opportunité? Opportunité, c'est qui? France Lakubu akufa. Ouais, vie na biso France Lakubu, grand prêtre, moto asala bato tout. Ozomoni chroniqueur ya solo aleka na maboko ya France Lakubu, moto asala Raga, moto asala Antenne A, Raga Plus, Canal 5, place biso ozalaka, bachaîne nini lisusu, nabosani bachaîne mosusu. Grand prêtre yango asala bando obenge Zagalo. Donc vie wana so atali oyo, osala biso osala te, osala te, osala biso osala te, osala te. Osala te. Okosala mpe ya motu makasi, mais ntango bato bando tala bata ye, oyo eza copine te. Est ce que ozalaki mpe na bato oyo bazalaki kosous-estime travail na yo? Ebele, surtout na RTG. Neti banani? Eleka nango deya kala. Nayeba surtout ya nandoko kaka na bacouloir, loka nandoko na bacouloir, bango bando aloba na ngai te, mona ntanga bakomona bango ya te. Baya bato mosusu ye awa akoka te. Bon, après bazali na mwa raison, hein. Oremplace Yves Abdallah, eza deux fois te. Charge. Te, Yves Abdallah aza makambo baje te, bato ebele bakoma osala, aza mpenza. So otali ndenge ando osala émission na wana, tab na yaya oyo ozobanga. Ozalaki na force nango? Si, nandobanga ko. Oh, Yves Abdallah aza na deux fois te, aza na mwa likolo makasi. Parce que qui t'a motivé que tu es capable de le faire? Vie na biso Georges Mpote, azala directeur ya production na RTGA. Nga vie na nga mpe Roger Baka azalaka adjoint, Dieudonné Sidia, masa na nga Tony Koko. Kuntwala, l'homme intelligent. Bon, batala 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 Yves ake, bayebisi yo ozalaka deya na bamusicien ke esalama, mais ozobanga mabe. Musicien ya liboso oyo oza chance ya koaffronte ye, ke obengi ye mpe ayambi yo? Sikoyo makambo nasala, bato basala yango te. Neti nini? Émission na ngai liboso ya Connect Musical, nayamba Papa Wemba na Wazeko. Oyamba bango mibale boye? Donc nayambi Wazekwa na première partie ya émission, tosilisi, nayebisi ya zela. Ngai na ye tokotisi vie bokul, nabeti bango mwa 4 questions. Après Wazekwa ke émission ya liboso nasala yango. Nabengelaka bango? Nga moko. Obengi Wemba, obengi Wazekwa? Ouais. Basola nao ndeni? Normal, mpo bayebana, toyebana na bango déjà. Nga avana bando oyeba bachronique musicale, nanosala baanimation, baémission ya ntongo. Matinal. Avenir Matin, je crois. So nabosani kombo te, Avenir Matin ou Avenir un truc, Avenir Matin, nandosala yango. Parce que nga nayebana na bamusicien, parce que grand frère nanga Jean-Marie Lukulasi ya Dema. Aza mécène, parce que nga to ala ozalaka na ye. Donc partout toanda okende, tokotaka nga na ye, bango tout babi: "Ah, leki ya Jean-Marie." Parce que ezalaka ye mo bakozwa ye te, babenga numéro na nga. Mais Popol, ndenge nini siko wana eloko bino efacilitanga mpenza yango wana. Nayeba na bato tout, na bango tout, musicien monte ayebi nga te, wana kuna chronique ya te. Wana ozalaka petit ya Vie nanga, grand frère nanga, famille na nga, grand frère nanga, famille moko. Ye mpe famille nango ya molai, hein? Oh, mais ya na ngai mpenza famille moko, makila moko. Ouais, soki aye, nazalaka na ye, totambolaka na ye, tokendaka gauche droite na ye, et puis voilà, aza yaya mutu te na défi te, oya na nga vie na. Mais lelo na pouvoir, ndeni oza place mo na ye? Ebo nazala na osali bien. On a tout compris, tu comprendre. Donc voilà, wana moto efacilita nga, nabenga ve beaucoup la solo na nga: "Ah, papa, yaka na rep." Nake rep, nakutaki ondia osala émission na Karine Mokonzi wa Aisha Okoko. Nabosani anta bango mibale, nakuta ve beaucoup asala émission na moko, nasoli na ye: "Mo problème eza te, nakoya." Nayoki balongoli Abdallah, atuninga ko question, ngabi: "Oui, aza en suspension." "Ah d'accord, yo moto aremplace abi?" "Non, y a pas de souci, je serai là, c'est bon." Tosola normal, monstre kutu fo mutu Wazeka kutu mutu na nga, donc mutu na nga mpena mutu na ngai. Aujourd'hui, Papa Wemba nous a quittés. Ozwa opportunité wana ya kosala interview na ye. Est-ce que so de yo moko ovandi, soki émission wana eyeli yo na motu, okanisaka nini? Papa Wemba, je regrette beaucoup, hein. Papa Wemba, c'est quelqu'un, j'ai pleuré quand il est mort, quand on m'a appris qu'il était parti, nalela. Oraisonna nini? Non, c'est Papa Wemba, c'est il y a des en fait, les gens qui n'ont pas vécu avec Papa Wemba, je crois que bazo manquer eloko moko quand même. Papa Wemba était au-delà de l'artiste musicien. En fait, le nom Papa Wemba, c'était vraiment son nom en fait. Papa Wemba, donc c'était vraiment un papa. Pour tout le monde. Pour tout le monde. Il te parlait normal, il respecte les gens. Il respecte les gens. Je sais Oza pas. Na anecdote moko te ya Papa Wemba? Ah, lisolo mo esekisa yo to etikala na? Nakende osala émission na Conseil. Ye na ata chemise mwa vert, chemise mwa verte, na chemise verte na pantalon moko na ye wana. Ava tobanda émission, petit, yo oza jeune boye, okolata chemise ya vert, longola, longola chemise oyo, sénateur, bobimisa biloko mo wana. Ouais, auta mikili ya ye, babimisa biloko mo wana, ayaki nango wana, afunga mpona eloko mo olata, longola bilamba vert boye, bajeune balataka verte, alongolaka na chemise. Ebangisaka yo te? Non, nazalaka na bien. Et puis très loin, c'est le père de mon ami Sidney Poitier. Tu vois, lui en fait c'est un papa. Et puis il y a après que nga nazala camarade ya Sidney, mpo nayebisaka ye pe te. Akoyeba ngo mpena très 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 après. Napona eloko moko wana nalati, azoyelama, nabwaka mpe ala fulu, tiaka mpe ala fulu. Elamba oyo olingaka. Obiki elamba moko oye nango, obi oyo na ye dégâts. Mais abwaki yango? Tiaka, tiaka kuna, bwaka yango na fulu, akokanisa bakokende yango soki wapi. Abwaki yango na fulu, akabona akufa ye na oseka. Nana natia bi elamba yango mpe esimbi yo, kasa ya yo. Tovandi ne, tobaye ti nga vie bokula esinga mata likolo mpo pale ne yalela aza na mwa place moko tobaye mwa, toye wana, tobaye mwa chakai, tout ça là. Après réalisateur nanga baye na caméra, totourne, après nga na dia. Est ce que ekomela yo mpe, parce que eza mpe na génération montante oyo mpe ebima, est ce que eza mpe na baartiste oyo basous-estima travail na yo, ke oyo propose bango émission, aboyi mpe akende mpe na bandenge moko oyo lelo peut-être bokoma na bino kosolola, orappeler? Avant, les gens hésitaient, avant que sous-estimer travail, je ne pense pas, mais ça, mais balek hésiter, parce que je le dis toujours que Yves Abdallah, pour nous passer la monde, tu comprends, avec Yves Abdallah, voilà, au-delà ya kombo moto pena ya mayele, parce que watali tio moko boye, bon, toyebi popole, mais bon, on comprend. À l'époque na biso wana, mission oya na crédit na ye te, apesi yo, ayeka balongo na ndako na ye, bango yo liamba ye te, il faut mona binaki yo mpo nyokwami mpe mwa trop. Donc voilà, ezalaki kosous-estime te, mais Oza mpe na mission alobela yo mpe mabe oyo eshoka yo? Mabe na plateau to libanda? Libanda. Si, libanda, oui, si, libanda eza. Mais lelo mpe boswana na bino, bozala bien? Ouais, libanda eza misu mpe na soigna te, misu mpe tosoigna. Neti oyo bosoigna? Oyo tosoigna nani? Oyo tosoigna Héritier. Alobela wani? Toswana fort ya ba tokóma boye, ba master boye, tokóma famille, tokóma ba toswana fort fort ya fort. Na likambo nini? Makambo na biso kaka ya libanda, yo bi libanda. Parce que bato baolinga bayeba. Eza likambo libanda mpena ya libanda, mpena ya libanda, ezalaka na kauka, yaka kauka no ya makambo wana, ngasi natelemela makambo na ye wana. Atuna sikoyo, atuni bato: "Ah, nani yango wana?" Batuni sikoyo po Héritier ceinture ne mpena liboso mpena kauka ceinture, ouais. Ti lelo apparemment. Sikoyo bato ti lelo, sikoyo bato nayanga baexpliquer ke non, boye boye. Mokongo sikoyo na 2 jours, je crois la semaine eleki, nayela samba mercredi, Venso pire vie na ngai, nga so nayela samba na noza so Venso na ye, totemi na nsima, tosola na Venso na bakakol bayanki ve nanga moni production, mpo moto akotisanga na Wenge moni production mpe nanga moni, totemi na nsima, tobeta lisolo. Sikoyo Héritier aye rep, amoni ngai terrain na bango fa triqué. Ozwa mpe? Te, eleka te, okauka eleka te. Yo mpo ozalaki na base? Nga base kutu te, ye déjà base na ye wana, kaka base na ngai basala eloko te. Ti baboma mpe bayese non, wana mutu na yo aza jeune, asololaka bien, banini, tout ça là, po mpena ti tokoma mpe atala na non, jeune asololaka na bien ko, ti mpe tokoma mpe mpena, donc dégâts. Dégâts. Vincent okuta koma obenga biso bajumeaux, so amoni nga oyo alipasani wana, moto aliboma nga se positika boye ti bato beli bango benga so bato bakakol baikita mbala mpe ya son âme, daya moto na biso wana, bango benga so mapasa, so nga yeka Wenge, Héritier wapi, Héritier mosusu nga bia bolongo. Mais ça va, lelo c'est bon mpena, lelo c'est. C'est un frère. Ok. Nous avançons mollo mollo. Merci à celui qu'on appelle Yannick Bongondo, quatre fois Mobali, sans oublier JM Boda, le très spécial. Ah, JM Boda. JM Boda, ouais, biso. Eh, ya bino. Ah, ok. Ah, ouais, la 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 la. Ah, JM Boda. JM Boda Zoya. Elo nini esalaki okomi na mikili me otala Kinshasa oregretter na boulot kaka? Bino ntango boye, bon, naloba bino mpo yo oza te, bato mosusu baza te. Ntango 2014, 2014, 2015, 2014, ntango internet eye, ntango ya YouTube ebandi, nabandi olela nabia cope daye. Ouais, sele eloko na regretter mpo na cope yango wana, mais natala kini na regretter bete na regretter nini? Mokauka. Jamais. Ntango eza wana titre kuna nde nayebi ezalaka wana. Donc na métier oyo oregretter biso? Cope omoni bo bato bayeti. Donc biso pena, nga mpe na kati. Te, natie neti yo na utiliser yo mpona tia bana mai mosusu. Voilà. Natali boye, ah bon, oyo. Donc oregrettaka internet? Eye. Mais TV te, pena ya biso baanalogique boye ka internet. Na TV bato bien bazalaki ebele. Na TV mpena bagarade bazalaki, bato nosala moins bien na bato nosala bien, mais quand même tole na kati quoi. Biso tole na mwa hypocrisie na biso ozala boye, comprendre? Mais ce que ntango internet eye, osanti mpena ke ye akozoloba boye, alobi boye, yo ozokamwa kaka. Yo soki otala roi, yo sommet, soki otala. Te, mais biso sikoyo kuna totala bino trop, sikoyo ozokamwa koma ye akoloba boye, mais alobi yango oyo kuna ye mpe alobi boye. Soki koloba yango, azoloba mabe te. Mabe mpena makasi. Neti motu nini ya liboso oyo otala mpena oregretter? Akoya kofinga ngai. Te, afinga te. Te, bango bafingaka facilement, tika. Ekangamo te. Batela ye. Batela ye. Batela ye ota. Mais après omona mpe bato mosusu mpe ota mpe ndenge na ye osala bien, oregretter mpo ye mpo asala na biso te à l'époque, ocomprendre? Omonaki ye sana osala na biso à l'époque, bitumba eza bien, mais internet eza mpe bien, eza mpe mabe te. Esala mpe bien, esala mpe bato mosusu, mais ekotisa mwa eloko moko boye, mwa bacomportement bapale mpena ebombamaki. Moto moko mpena akola bien te, aye mpena na internet, alakisiki akola bien te. Alakisi yango boye, bon, moninga nakola bien te. Fonaki ebongo. Ok, bongo moyo azobanga nani? Moto mpe akola bien na pale, omonaki alakisaki makambo mosusu akoloba te mpo azorespecter père na mère na batante na bacousine na baneveu na banièce. Mais moto mosusu mpe aza mpe na bato wana tout, mais bakola bien te na pale na bango, bafingaka bacousin na bango, bafingaka batante, bafingaka. Donc ye soki aye na internet, yo akoli biso te. Ntango okomi na mikili, os'intégrer comment? Et puis banani baorienta yo mpo os'intégrer? L'intégration na monde na biso ya média ezali très difficile, parce que nakuta ye bato baotravaille, baa na basuccès makasi, baa na succès makasi ya makasi. Okuti bamasa batravaillaka déjà. Bon, majorité eza bato basala ba TV awa te. Eza bato basala ba internet kuna, bala bablogueur à l'époque, hein. Bandombolino, ba masa mwa azala su te boye, bakoma bango ekimi ngai, ekimi. Nakuta ba Grâce Mbizi, nakuta ba Bali à la Star. Bakongo mikili. Kongo mikili, nakuta ba baza ebele. Nakuta bina otala sikoyo bana mai nde babeta bave na nga grand pote Adi Londole, grand prêtre. Objectif na yo mpe ezalaka ocontinue même mosala to ndenge okendaka na mikili, ozalaka mpe? Nazalaka na bulu wana mpena te, pour dire vrai, nazalaka na bulu wana te. Ozalaka na bulu ya nini? Naa na bulu nga na ye nanga mikili, naluka lar na nga, navanda, nasala famille na nga et tout, voilà, naluka lar et puis voilà, nakendaka boulot ya kolamuka na ntongo, nake boulot nde kaka nasala yango. Soyaki koarrive nde nini ekomiso? Alisala, oyebi Alisala? Très bien. Ouais, Alisala, grand prêtre, maestro, ye moto amotivanga mpe na batrait. Tokomokuta ye mpe akomona mandefu, akoma olanda ngai, autaki kobota. Na yo na ye nalanda. Ye moto azalaki nango te. Problème te. Tokoma esiko kokutana yango, bokokutana bokomona neti bokokutana kini ti Alisala, bagilenga ntsebe, bokutana kini. Siko bango batalinga apote yo, po bango bana biso babenganga prêtre, babenganga président. Ye on dirait fo elakisi teke nga na prêtre likolo na bango, bango nde baprêtre, baréalisateur. Oyo yo nde ofo kota geo. Abi ah papa, botika bavanti ko papa, tika ngai naluka laka na ngai na kati ya pongi na ntongo o te noko fo kotango banini. Tomeka deux émissions moko wana, ngai si bango ah papa, ngai baémission otya bamicro na balabala oyo, nalingi yango te. Nasala moko na sele yo ntango ayaki mikili, moko na ve nanga Juna Janana. Ngabi te, ali boye te, boluka studio, boluka place ya bien, boluka place tosala yango nde toanda osala yango na kini. Et lui, il avait pris en compte nga kutu basta na bwakisi na continue makambo na ngai, babulo na ngai, ngai oke babulo na ngai, nazwaka balaka na ngai, otemisanga na bamicro. Après namona jour moko abenga nga non ya place mo emonani bureau mpenza, makambo tout pepele bani tout ça là, nazwaka matériel oyo nango na otyango kaka wana totravailla. Nabi ok, azobenga nga deux fois, trois fois, nayaka na nga te. Jour moko nabi nabeta na autour, babenga nga na sere na nga Brigitte Katanda, napesi ye mbote. Naye mpe natali, ah moni mpe place mpe staff mpe bien, bureau, emplacement bien. Ngabi ok, mais faut plateau, faut créer plateau. Tola na libanda moko, atali yango kabi obanda osala awa nde na banda kobeta masasi. Invité liboso? Ya Siele Bula. Blaise Bula, vie na ngai ingénieur Blaise Bula, tolobela album ne ebimaki Ronde Kita. Nazwi yango nayoki yango vie parce que pire vie na ngai sikoyo ntango aye mpe tobeta émission ya liboso kitoko. Deuxième invité Soleil Wanga, je pense, ouais. Après Caporeji, après Ainsi de suite. Ouais. Parce que ozali koyeba nde nini feedback, retour nango ya kine ya mikili, ki audience mpe na mikili, na kine mpe bato baotala. Audience ya mikili eza kaka banombre de vues kaka nde tomonaka kaka ti, et puis mwana bareconnaissance mona babalabala. Et puis c'est pas facile hein. Mikili eza bato ya mikili baza bango égoïste. Na nde? Baégoïste, égoïste, ah, égoïste te, baba raciste en fait. Bato ya mikili balingaka bato na bango mweti biso boye, balingaka biso koleka bino. Mais batalaka mpe bino, mais mokolo oyo oya kuna balakisa mpena moni biso awa toyaka na popole. Yo mpe banda no kosala, okosala no mpe, mais awa biso toyaka na noli ntambo, totalaka déjà awa, biso awa totalaka do bakoloba no mpena bongo, bakozwa batio mpena na se ya liste. Sikoyo yo movu wana omata, oganye na estime ti omata mpo okóma mpe nga mpe nautaka wana. Siko nga nde frappe elegaka makasi mingi, frappe sérieux. Ntango yamba Fali. Frappe Fali te, ah Fali kuta yo kuta ya frappe déjà o bon Fali, est-ce que Fali, ba Fali na ba héritier, ntango baye na basingila na bavi nanga babayeli wana, ekomi lokola sikoyo bokota wana, sikoyo ekomi lokola bokota, sikoyo bokomokota déjà, donc bokoti Rwanda déjà. Parce que esalo bien. Non, nga makambo na ndosala nayebe nayaki na osala ya ndenge wana, nga nayebe na ngai. Ndenge retour ya Kinshasa. Te, retour ya Kini sikoyo na nda ozwa yango mpenza trop te, parce que na ndo calcule te. Après mwana mai na biso mwa auta mikili ayaki Kini, ntango azongi abi ah noko baotyo na babar na Kini. Ngabi oh ayo benga bapeti na yo, abenga peti na ngai apakela yo bar mpe na ngai oh ah bon, ekomi mpe boye, ok. Parce que avant na mikili, en ce que je sache, nayebi que bato ebele bazalaki kozwa bainformation awa. Si. Mais lelo ekomi omona mna ke kini bato bakomi kozwa info na mikili. Inondation. Ah, et puis potongo efungwami, tout le monde aokende mikili. Nga na okango mabe nga esanga bien. Esanga bien mpona bato baoya, esanga mpasi mpona bato no baye te. Te, faut boyaka noko, faut boyaka, faut todémystifie yango. Il faut pas eza elo molongo ti mwa luxe, non. Mpi bana mai wana baoya baozonga, esa mena vrai bien. Ouais, omoni biso tokolanda information eyindi awa, toye Héritier akobeta Stade Martyr, toye Robinho akobeta Stade Martyr, toye Jésus de Nuance akobeta, toye. Toke malembe. Ocomprendre? Sikoyo so eza kaka ke o Lacoste akobeta Bercy, yo moya ya te, faux. Nga suwe na ngai ezala peke Lacoste akobeta Olympia, yo ye. Teza toke malembe. Koya no ya Kinshasa ya liboso, oya ndeni? Nayaki famille, nayaki kotala famille na nga, nayaki kotala mare, mama abotanga. Ozwa dadok? Nde nayaki ebona oya nde. Te, natuni ka. Si, déjà. Déjà? Déjà. Ok, oyaki tour ya liboso otala? Nayotala famille, nayotala naye. Oyaki na ndulemani moko te ke non, ndenge eza rien? Non. Ok, oye Kini, ntango oye Kini mbala liboso, réalité nini oyo okuta na Kinshasa eetona o? Réalité eza kaka mwa soin. Soin. Na mentalité. Ok, babonne manière. Po mikili eza école, okende chiki te, osima bibiki na fai te, mo otanga yo moko okomprendre yango après. Oya mpe boye, bato mosusu baomomona orgueilleux par rapport peut-être. Sikoyo mpo omoni ntango yo okomi koéviter certaines choses, bango bakomona lokola orgueil. En fait, mo bahygiène, mode de vie biso ozalaka nango okala. Ntango nazali na Kine, nga namona yango normal. Tokenda kodame na bayaya, bodame n'importe où, bomela, voilà. Mais ntango okei mikili, omelangi te, saka fo. Et puis mikili ekomisa biso bafragile wana, ndenge ya solo. Ondie baformata biso, nayebi te, ondie basala biso boro mo boye, ekomisa biso bafragile. Omona osala eloko mo boye, obeli mpe eloko mino otala, ah, eloko ndo obelisanga te, mais obeli. Oyaka mpe kino damelo mo, obeli. Te, te, ngai nazwa baprécaution tout. Vaccin tonga. Tout, ngai nazwaka nyonso kuna, tout. Ndenge oza na Kini boye, no eloko ezali yo te. Ngai nabela te, petit frère, ngai nabi rien, rien. Ngai nazwa baprécaution tout, tout. Oyebi, naya koyebaki nabeba, en fait tout tobeba to ngambi nabeba to ngambi nakoma fragile. Mokongo tomea na bamasta na nga, tovandi na Planète J na Patrick Mbuta, ba BH, banini, tout ça. Tovandi na Planète J, tosomba, tosombi ntaba. Sikoyo ntaba mo azalaki na bangi basali ase te. Patrick sikoyo Kimbuta abi bazwa oyo kaka aza vivant, oyo baboma ye comme ça. To biso oyo wana te, toyebi bato bakataki yango te, banini, tout ça. Obiki bazwa ntaba, bamai tia likota, bakati ekingo kia, makili ebimi. Nalia ntaba wana zupe. Oh là là. Nakoka somo moko donc. Parce que na mikili baboma. Te, tomonaka place baboma nyama te. Ah, ebana nde tala nyama motu taka na mikili, balwa pene ezaliki nyama fo kobome na douceur. Bon, naoyebaka te balinga baloba nini, liwa douceur, bokata motu oyo akolela so aleli, akomisa eloko mokongo mo babenga yango wana. Bato bakota baprison mpona makambo wana. Oyo abomi nyama, nyama aleli, prison. Biso kote baboma. Omoni mpena bakati. Biloko biso tondo osala yango deya depuis kala na Héritier. Tanto tozalaka na Kini, so tovai na Royal, totindi moto bazwa ntaba, baye na ntaba, batie wana. Ah, Charlie Mobutu akenda mwa bakia, bakati ye motu, Jojo Fataki, bani, tout ça, tout le monde normal, sosoki, mais pam pam, nalia te ntaba, balaba nalia te, nalia te ye wana mpena na ya yanga na wata te. Donc naye après wana nayosanga ndabi tekoma bafragile. Bakotisa bino da. Bakotisa biso eloko mo boye. Ok. Je crois il y a Théo Zambrota escotché, connecté à nous suivre. Et puis, sans oublier, c'est lui qu'on appelle le boss Cédric de Tokyo, l'homme au capi. Je te salue. La fondation Kelenda, Bavikala Mingite, Maramba Fondation Zobanda, Kala Mingite, Mupasula. Tant que na Kin, ah, avoke mikili owaka mpe na barancune mpe na baconfrère, baconcert mpe. Biso makambo ezalaka te, biso ezalaka te, parce que nous on s'est fréquenté, nous on s'est fréquenté. Neti yo boso nano otangelo 5 chroniqueur ya internet oyo ozalaka na bango bapire, yo omonaki liste yango ezala mwa mobulu. Mais biso sikoyo, biso azalaki kose fréquenter. Soki mpena boulot evide ba 16 heures, mwa bato ya télé TVS 1 bakutana na bato ya RTG, na bato ya Raga, na donc bajournaliste na bajournaliste bakutanaka, chroniqueur na bachroniqueur bakutana, baréalisateur na baréalisateur bakutanaka. Biso la mina komonana, biso la mina to rancune ta, biso ele barancune na biso ya Mama TV te. Barancune na ndenge toa bamaster, eloko mo elekali na butu, place ovandaki na sepela ye te, na fâché ya ndenge wana ya ba TV te. Eyaki okóma na moment nini oyo okomi na baproblème na baconfrère, na baconcert? Kandila na poto. Te, na bamoka ndongo okomi na mikili. Te, eyaka namona bato ka bacréa baproblème, mais en vrai tona baproblème te. Seul motu na ngai nazwa ne problème vite fait eya Virginie, mais nabongisaki yango rapidement po tose comprenait te na eloko nasalaki. Azala grande sœur na? Ouais. Osalaka ye nini to ya sala? Non, ngamu nasalaki, en fait basala émission na bona Héritier, esalaki mwa neti mwa genre mwa discussion mo ebima. Osala mwa critique? Te, na critique ekupe te. Ambiance mo ya discussion elekaki entre bango mibale, nga asepela nango. Nga sikoyo napostaki na Facebook na nga nakomi kaka sopi pétrole, kofuta pétrole, on dirait esalaki bien te. Parce que yo olobelaki yango na contexte nini? Na contexte ke omoni nde boza ocréé eloko mo boye ti ambiance wana ecréé, kotaka na kati nango. Nga sikoyo na contexte wana mpenza, loko ocréé eloko mo boye, kota deya na kati nango, en fait kobima su te. Sikoyo na ngai mpe nalobaki na bulu wana. Après namoni esala mo moko boye, ekomi makambo note vocale, ekomi babenga motu boye, ekomi Ekomami na note vocale mo yo petit popol. Ozala na kina, osala succès te, nano osala émission ya audience te. Benga banini, nga mpe nabenga nati lokola abenga ngai, asola na ngai, nga mpe nabenga sere na biso, azwanga te. Yo bengaka ye mpena? Si, nabenga ye, naza na numéro, numéro atindelanga, atransférelanga note vocale asalaka wana. Nabenga ye boye, nazwa ye te. Nangai nga mo nabenge, nasola na ye, na expliquer ye apo nalekaleka na nga baémission, nayebisa ye. Yo siko etant que esprit ya bana kauka esangana na mikili. Wana naza sere mwana mwasi, naeseke te, tose comprendre bien te. Après naluka ye motu moko, natindi message, nayebisa ye, non, yebisa ye. Osexcusaki? Tose comprendre te. Oyo akanisi eza oyo nga na ndosala te, oyo akanisi eza te oyo nga nasalaki te, te yango te. Nga asalaki yango na ndenge ya blague, na ndenge ya humour, mais ye azwango nini, bon. Malembe boswania mpe. J'estime, hein, je pense, hein, po badepuis nango ya boye naokutana te. Okutana te ndeni? Bino nde bozalaka, obi bino bozalaka, bokutanaka. Si biso tanda okutana, mais na ye te. Nga aza kokutana na ye te. Nga nakutana na bamaster ya bana mibali, na bana basi. Moto tonda okutana ne trop ezalaki Charlene Wanga, Charlene Mbuyikana, Nicole Vangu, qui d'autre, Clarisse Ebandi, Viviane Le V asala na Antenne A wana, to bato Antenne A. Voilà, bato tondo osani tokutana, po bamisusu tokutani na bango na ina, bamisusu toyebani kaka boye, voilà. Popolo Mpasula, tosola na bato baotala biso sikoyo. Tozwi opportunité wana ya kozala na yo. Ntango bato balobaka ke Popol Mpasula akoma wario, d'abord naolinga natuna: okoma wario ndeni? Ndo yo so confirme ke nakoma déjà? Te, kasi nga natuni kaka motuna oyo. Po obi okoma nano ndenge nini? Kasi na ngai yeba nanu. Soki okoma, olobi. Soki okoma te, eza mpe problème te, mais soki okoma, okoma ndeni? Nga aza warrior te, no. Bawarrior eza bafanatique ya Fally nde bakoma na bango yango wana te. Nga na fanatique ya Fally te, nga na fanatique ya Redi Amisi. Ngai nga Popol nde na boye musicien na nga oyo, nga musique na ye Redi Amisi. Pourquoi sikoyo bato babengaka yo wario? Eza bo, eza ba relation naza nango na Fally. Peut-être les gens trouvent que, bon, c'est pas qu'ils me respectent trop, mais ils considèrent mon travail, tu vois. Et nazongiselaki retour wana, nazongiselaki retour wana. Dans ce travail, oui, dans ce travail, quand quelqu'un est bien avec toi, sois bien avec lui, c'est tout. Quand quelqu'un ne veut pas, il veut pas, tu laisses. Neti nani déjà alinga te? Nani alinga te? Non, bato alinga te baza te. Nayemba bango nyonso te. Nani alinga te? Nayemba bango tout. Facilement to ezalaka te? Yo ozalaka moto ya l'autre là. Bamusicien, moto ayamba bango facilement aza te. Ata Fally nde nayambaki facilement te, eza facile te. Ata ve nanga grand pote mewe, nayamba ye facilement te. Musicien, moto ayosaka yambaki facilement aza te. Mwasi na yo kaka oto ndeni to mobali na yo. Sikoyo soki bato balobi nde bato balobaka ke Popol akoma détracteur mpona bagaulois. Bon, omoni fanatique, ba fanatique ba omoni fanatique badiscutaka na ye te. Baza ebele na kati ya ebele, baza wana, baza mpe na mamayele ebele. Oyebi bor mo baloba na français, foule ezalaka na âme te. Moi, j'ai jamais fait du mal au Gaulois, jamais, jamais. Wana preuve te, toangano awa, preuve eza te. Mais peut-être que, voilà, bamona nga nazalaka trop na Héritier, peut-être na Fally, na Fabricas, nave nanga Kofi. Ntango mosusu nalobi teke ya bongo. Parce que elo nini esalaka ke ozala mpe trop na Ferre te? Ba trop te. Ah, mais tozalaka mpe trop na Ferre, ouais, tozalaka trop. Peut-être batemps, peut-être que, voilà, ya na ntango moko boye eleka nango, peut-être batemps, ouais. Osololaka mpe ti lelo na batelefone? La dernière fois nasololaka ne, ça date de vraiment longtemps, l'année pas, non, c'était avant corona, voilà. Eloni esalaki esalama bongo, eza bafanatique ne baintoxica? Si, je pense. Je pense si, parce que entre lui et moi, il y a rien. Je l'ai jamais insulté, j'ai jamais fait eloko moko contre makambo na ye, j'ai jamais fait, jamais. Alors jamais. Donc. J'estime que ya biso mibale boye, tona problème te. Après, na basouvenir ya mona azongaka, je crois que peut-être, mais après ça, namona nde tosololaka peut-être. Ntango nayambaka Olivier Chimanga, nazalaka na RTG, ye babebana na Olivier Chimanga. Olivier Chimanga alobaka phrase moko wana ke ndenge ba Olivier Chimanga alobaki ke ndenge bamonaka Ferre bongo, ayaka studio koyemba musique nyonso, ye moto asala yango. Kode yo moko, tant que chroniqueur de musique, makambo Olivier aloba, est ce que mpona yo ezalaka vrai to alobango mpe kaka mpona odéstabiliser? Nga nozala na studio te. Ya bato na assistant na studio na koloba, vous comprenez? Pour à l'époque, Olivier asala combien d'albums ya Ferre? 3, 4, je crois. Badébut ya Ferre wana, tout baalbum wana, nayebi te so 2 ou 3. Phrase wana yango te esalaki? Je pense. Je pense, je ne confirme pas. Ozwa pa appel na ye te, ata ya bureau, que non? Non, ezalaki nango kaka babureau vite fait. Oh non, Olivier adéconné, tala boye na prise mpo nga nanoso wana bango tout, bato tout omoni oyoka wana bazala pembeni na Ferre wana, nanoso wana bango tout. Comment tu trouves aujourd'hui l'évolution de cet artiste Ferre Gola? Il évolue très bien, très bien. Moi, j'ai félicité son retour ici, c'était important. Quand il est rentré, il a repris un truc au bandolinga bazwa yango, azongeli yango, azwi yango, esali bien makasi. Esali bien. Ouais. Est ce que oza na barajout ya baproposition mpo na ye? Il y a un bureau. Trésor Congolo, c'est fut un ami. Soki nana mambo oloba na oloba na obenga na oyebisa ye, bien, bureau. Fut un ami? Ouais, parce que tomona na su te. Yo yaka Kinshasa. Ye pa komona neti akoma politique, oyebi te. Azongi directeur ya marketing. Mutu na ngai, bato na ngai kolandaka bango te. Anavanda Limete na Benz mo azalaka nango boye, tondo nga na ye. Bato na ngai kolandaka makambo oyo te, elekaka na TV, kolandaka nango te. So bato baolanda bongo te, seke bokutana na bino mpe na Toyebani, kolandaka te. Bato baya bavandi na bazolobaloba nango makambo ebele ebele, toyebani. Toyebani, oyo ayebi ke oyo aza oyo, oyo mpe ayebi ke oyo aza oyo. Toyebani na biso, kolandaka makambo wana te. Sikoyo soki bato nde bazoloba que tu donnes plus la force chez Fally que les autres? Moi, je donne la force, plus la force. Ouais, tu mets ton énergie vraiment pour Fally. Je crois que non, je crois que non, napesa yango mpena te. Nanu te, ouais. Ndopesa ye na Stade de Martyr. Oui, nayaki mosala te, nayaki travail ya ndeti bamasa na biso bayaki kotravaille mpona compte ya Wenge. Nayaki mosala. Yo ningai nasala neti ndenge nini? Bazwi yo awa, balongoli yo awa, oye mikili na Fabregas par exemple mpona Olympia na ye. Qu'est-ce que tu vas faire que dès que tu arrives à mikili, tu dois travailler? Eza so na question mosusu eye kaka ndenge oyebaka mosala. Est ce que c'est vrai aussi parfois nde bato kaka balobaka? Parce que moi, je prends plus de questions ya batéléspectateurs, bato bazwaka peut-être opportunité te ya komona baartiste, que Popol, émission nana asalaka na poto, baquestion ebele oyo apozaka bato oyo basolaka bien te na Fally eutaka epa Fally. Bato Fally nde bayebisaka tuna oyo boye, tuna nani boye, tuna. C'est vrai? Non, pourquoi? En fait, ça, c'est-à-dire que les gens, moto azoloba bongo azokanisaki ngai na mayele ya kokoma baquestion ya question te. Tuna ya na mambo na travailla na ye, tuna baréalisateur, tuna ye, tuna baréalisateur na ngai na RTG, baoyebi so qui je suis en fait. Nano ozwa te question boye Fally abi te? Jamais de la vie, jamais de la vie. Idéologie oyo epanzana na réseaux sociaux que Fabregas asengi Fally pardon, ebanano nde na question oyo? Ka nde bato bamona wana, ezalaka question te, question ezalaka te ya makambo wana. Mais émission ezalaka wana, tala enchaînement ya émission ti akomaki, tosala kuta allusion na makambo wana te. Namonaka ye moko pup. Omoni, bamusicien bazalaka ndeni ntango bayaka baplateau. Je te dis la vérité, les musiciens, quand ils arrivent sur un plateau ou soki abengi yo po aya, dis-toi que aza na eloko moko oyo ya ye akoloba. Soki otuni ye yango, soki otuni ye eloko, question moko eke na sens wana, abimisi. Mais soki question eza te, aoloba yango kaka, aolukela yango place moko, abwaka yango. Fabregas, je pense qu'avec l'intelligence qu'il a, la sagesse, et lui, il avait opté pour ça. Il a voulu faire ça pour lui-même. Asala yango, natuna ye question te. Nga kuna kamwa, tala émission eza wana, tobeta lisolo mosusu, namoni kaka abimisi yango, abino namona eve nanga dikapa yaki awa, alobaki. Ekoti. So otali réaction na nga mpenza, parce que j'aime pas, quand je reçois un artiste musicien, j'aime pas poser des questions sur d'autres. Nga asala yango te, je sais que ça dérange. Nga avandi na bamusicien moi trop, nayebi bamusicien balingaka yango te. Surtout bato ebele baréclamaka bato plus, ezalaka omona ye pa vanda aponi botunaka makambo na biso te. Nga soki nasala bongo te, nayokaka bato nde balobaka na bajournaliste ndenge wana. Nga soki nasala nanga bongo te, nga so nayambi yo mpena akoza makambo ebele, fo naloba na yo, naoloba mpenza. Mais so neti owuta quelque part, nakotuna par exemple makambo ya place owuta, ntango mosusu ya leader wana, ah, wana normal. Après, mpona conseil, hein, se bozotengama mwa trop, naloba: ah, mais ndenge nini yo na mwana mai no bookende boye? C'est arrivé mpe ke ovai na Fally, ozoyebisa ye mpe makambo wana. Na TV? Te, hors caméra, babi bobangaka makasi. Oui, na Fally hors caméra, so na biso makambo tobetaka, ondima te. Makambo ya tennis, makambo bale mwindo oseki. Nayebisi yo ke hors caméra tovanda na boye. Bobeta masolo ya tennis. Sipo ya lelango fort. Nga mpe na lelango fort. Nayebi yango mpe bien. Bongo makambo ndembo, nga naye tabata Real, maso tobetaka yango wana, mi masolo ya famille, biloko makambo yaka tosola na biso, tovandi na biso. Ndule rien ke bosimba mwa mutu mwa vite fait. Te, non, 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 non. Mpo nini? Ese ngai ye ntango akota studio ayemba kuna, ngai naseki longola kombo moto jo wana. Ngai nde naloba na te, bwaki epwani, longola ye. En fait, te, en fait to on a une relation oyo totia balimite en fait. Mais par contre, ena makambo mosusu nasala na latimo ata mpona eyamba kuna, mpona mouvement na biso. Eloko nini oyo tu reproches parfois, ozalaka nanu mpe na olobango te epa Fally, oyo ermo otalaka obi tengami na nasepeli te? Non stop, makomi osepela nango te, il faut qu'il se repose. Wana nde biloko mikolo toswananga na yango wana. Ouais, il doit se reposer. Je crois qu'il doit au moins prendre 2 semaines ou un moment ya pause. Sans ndole, sans répétition. Apema. Si, il doit. Bomona ye kaka na TV, mais ya libanda boye nani te. Par rapport aussi à la santé, hein, c'est important. Ouais, eza mpena mingi par rapport à la santé. J'ai eu à faire ça déjà avec Héritier aussi, na esali père deuxième, parce que bapesaka trop. Comme lui là, il est talaka nde elekaki Stade de Martyr, Stade de Martyr. Il a retourné. Braza, Braza pa. A retourné mpe stade. Ayo momona. Nga na pose kaka question. Eza expression te, caméra erisa ye, eza naka expression, eza nango teke azwa stade, atie motu na se, atie bo, eza expression marketing. Moto aoteka eloko na ye, awamisa makambo nyonso oyo eza nango na motema. Ata neti ya na biso grand pote jo kaka bengele ndenge andosala. Bulldozer. Okopa ya jo so atelemi, aoteka mokolo, donc produit na ye azoteka. Et puis moi, la personne que j'aime beaucoup, namonaki esalenga bien, malgré c'était à distance, Claudicia, Couleur Tropicale. Ah, Claudicia, ok, ouais. Trop fort. Amoni neti Claudicia. Trop fort. Il a de mots pour vendre. Siko neti moto soki aoteka. Niveau natalaka ye koleka na ye moko. Donc soki moto aoteka produit na ye, aosala marketing na ye na ndenge na ye, akoloba makambo oyo ya ye. Et lui, il avait choisi peut-être expression wana. Naolinga ntango sikoyo tosala analyse mo vite fait, to réfléchir par rapport ya baréaction ya baartiste oyo après événement à stade. Comment tu as trouvé le propos de Déplique par rapport ya événement ya Fally, ne bandeko na biso bakufaki, mpe à leurs âmes? Bapropos wana oyo asalaki ntango akomi na mikili ke non, bamusicien so ya stade, bato bakufaka, tout ça. Comment toi, étant que Ima, en tant que chroniqueur de musique, comment tu as trouvé ces propos? Je sais que mon frère, j'aimerais bien te répondre dans le sens neti ya biso, mais moi je Kasi biso pena yango. Non, moi je vis dans un pays où la liberté d'expression sévit, donc chacun est libre de dire ce qu'il veut, mais pour le respect de mort. C'est là, mais tu dois savoir que place liberté no esuki ya baninga mpe bandi, tu vois. Makambo tout ezala makambo oloba te. Omoni lelo na bamboka na biso ya bapays na biso, valeur ya être humain eza te. Ah, na mboka bayebi yango te. Ah, na bakongo bayebi yango te, nayebi yango te. Na bapoto oyo na ye. Mbila moko akufi, Macron alongwa ye. Mbila moko akufi mpe na guerre te, akufi na guerre te, akufi ta mosusu maladi abelaki. Papa, omoi nde ba François Hollande akenda kotala mwana emene ya wa mbila, ye kutautaka guerre. Nde Macron mpe ntango azwa pouvoir, akendaki kotala ye. Moni mboka wana baa na estime ya mutu. Humanisme ali. Eza kuna, eyali humanité, eza na côté kuna. Awa toa nango te. Depuis qu'il a eu à dire, c'est que lui oyo amonaki ya koloba, bon, tosala neti ndenge nini? S'il faut, en fait, moi personnellement aussi, ça m'a lésé parce que. Soki nga nalai pembeni na ye, na benda ye noko kitoko te, kitoko te même mpona l'artiste, kitoko mpe te mpona famille oyo bato bakufi. Le deux côté eza mpe kitoko te, epuis kitoko te mpona ye moko mpe, mpo makambo mosusu eza tomonaka me toyebi te euti wapi. Déplique mpe motu na honte. Tuna ye na bien, je suis peut-être le seul. Ah, baestimanga trop musicien, so nalobi bato ba prétentieux na peut-être le seul journaliste oyo ayebaki depuis ka oke poto. Na bamusicien. Nga Popol, parce que na mwa noyau wana nazalaki. Na mwa noyau wana ntango ya bato bazoorganize. Bafacilitaki ye mpe mwa makambo te. Bato bamemi ye te na bamakaya, nazali na bango te, mais bato bafacilitaki ye mwa nalai mpena na mwa noyau. Mwa babillet mpona baartiste. Nalai na mwa noyau wana, nayebaki mpenza, nayebaki peki aosala badémarche, aokota boye, azobima boye, azobenga nga noko, naokende boye, nasali boye, naobeta boye, nakoti boye, tozobengana mpena si. Ndeni akosala bongo ayebi so. Baaffaire étrangère banini, ayesanga mpenza, ayesanga mambutu ya boye boye, fa tole na mwa ntango mpe esimbi mpe banini baza bavisa déjà, avanda na ye, parce que fallait koluka balarme mpona babillet, balare emonani. Yo soki ozalaki mpe na bato no bosunga ye, bapesa. Te, bato na ye kaka wana, parmi bato na ye wana, bavie nanga mpe baa na kati. Ke oyo yo mpo booste ke non ovie. Te, ye ça va. Eza mambo ezoya me. Ezoki kobima te. Azotala kende boye, kosala boye. Bana yo papa te, tozalaka bien na bamusicien. Ngai na otoloba no kolanda na o TV te, kolanda TV te. Koma na deka oyebi. Deka neti ndeni? Kasi ti Déplique aza petit ale padre, ekoma bongo bagaz baza koto kuna na Fally Ipupa. Ye moko depuis kaloba boye te, ozokosela makambo. Oh. Anamonaki arespectaka bato nyonso. Nga kuti ezokamwisa nga ndeni yo oyebi makambo ya Déplique mpe nde makambo esalami, akei tout ça, yo oza moto okoyeba makambo wana te. Mpona nini? Po ye azo mpo nasali neti nde nini? Oh, kasi eza décante. Siko nga naza wapi? Yo ozalaka na Lifa na Fally, bango bazalaka na le padre, bango bazalaka, bango bazalaka na bacharlie Prince, yo oyebi yango te, mopasuli. Te. Yo solola na Charlie Prince. Charlie, depuis na ye tomonani te. O bando olobaka bongo, bando omonanaka. Zela, je vais te dire une vérité. Charlie, depuis na ye tomonani te. Je pensais même que nakokutana nde na ba tokenda, nakenda de biloko moko ya bajournaliste bayaki awa, nakasi ekuta tomonana baconférence de presse na biloko mibale awa, nayebaki tomonani te. J'ai pas un problème avec Charlie. Pourquoi je vais avoir un problème avec lui? Nasolo na ye te, mutu na nga nde omoni ye wana, Charlie Prince wana, nga noke chez ye na Kitambo, chez ye na palais mpa na ye. Ngai Charlène, mutu na ngai ntango nala na Kini, Charlie, Joe, Willi Kayembe, Tony Koko, David Sala, Thierry Landu, nani lisusu, Bili Mbenga, masa mo azala, tozani kuna na mikili, nani lisusu, bamasa moto ebele, mutu na ngai nde omoni wana. Lelo musique ekaboli bino. Nga nazo ayebi soki tokabwani. Botala biso, bayebi da mama nga na olinga. Nga nde na boye naomona nanu, naomona problème to wana ngo nga na ye te. Conférence ya Ferre, ozalaki te point? Nani na poto, nani na poto, si nani na poto, nani na poto. Ngai na Kini. Te, nani na poto, nani na poto. Ngai na mikili. Ah, bato bazalaki, ezali Noli, Ado, Anelka, Adilondole, bato bazalaki awa, bango wana. Et puis ti sikoyo baza kaka, nga aza na mikili wasi, nazongi. Wanga nazongai déjà. Comment tu as trouvé l'entretien de Noli Tambo et Cuisse de Poulet par rapport à Koffi Olomide? Balobi ke mabe, Noli atiki espace. Pourquoi laisser cet espace? Nali tosala analyse. Makambo toloba ya humanisme, yango wana mpe kotisanga na kati. Zwaka makambo wana na kati, baa na kati mpe. Noli Tambo le sage. Azaka sage. Ah. Si. Na émission na yo, okoki mpe kopermettre oyambi Cuisse de Poulet, alobi bongo? Nga sikoyo na bato baloba makambo ya bato, bafinga bato na plateau na nga te, kaka Cuisse de Poulet te. Te, et arrivé que motu mpe alobi bongo. Te. Na montage osala to otika ngo kaka? Non, je laisse pas. Nga na bambisi ebele na sauva bavie lelo. Kasi yango wana nene naloba, est ce que osauva déjà? Ebele, nayebisi oke. Kalobi mpe mabe moko boye okati yango. Nayebisi oke ebele ya deux fois te. Kende toyabi na boye, so nalabi na moto ya base, naloba tala kwa masala nga Christian Bosembe, Congo Base, so nalaki nasala Congo Base. Mais ere oyo toyokaka makambo. Bato ebele na sofa baya na plateau oyo baniata babiloko mpena. Émission esili, nazongi pale, nazwi telefone, nabengi père: omoni place oloba ya boye na boye, okoglisse, tolongola esulu te. Moi genre oha, ok. Okati mpe. Kati tosimbi anoko ndenge nimoni boro wana, loba mais bien te, ekosala moto boye bien te, otikanga bi te. Émission mbimba ya bien, côté wana ekodérange moi petit na o wana, tokota wana ekodérange moi vie na o, tolongola, olongola mwa mpe olongola mpe. Ah, ya yebiki bongo esali bien, babengaka bengaka mpe: ah, ya esali bien, esalaki mpe bien, ah, esali bien. Baza ebele na biso, bakokoma ata ba 10. Osauve bango. Si, parce que bayanga bakota na baguerre mo bête, baguerre mo bête. Ta mosusu mpona sentiment ya micro na caméra, alobi eloko moko boye ke so azongi pale, aotala émission yango, aregretter: ah bon, efale mpena loba. Mpo bazalaka ndenge wana, bamusicien bazalaka bongo, bazalaka mpena ndenge wana. Ah, nini boro eleki sikoyo, namona mpo ndenge so bamusicien ebele bapeyanga confiance nde eza mpe mpona yango, mpona eloko wana. Si nasalaka mwa nettoyage, kata kata ya longola oyo, abo moto ya te, longola yango oyo alobaki kaka mpona moto, chaleur, comprendre? Eza ebele babilo mosusu mpena nalongolaka, nalongoli. S'il faut aussi en profiter, dire directement à tes confrères, bah, oh, bah, tikaka. Non, c'est pas bien. C'est vrai que moi je peux comprendre que boluka bakwanga na bino, bana ba YouTube, fubulia, banini, tout ça là. Mais c'est pas bien. C'est pas bien, c'est pas bien. Après ramener un peu combien? Bah 1 million, non. Rien. C'est pas bien. Un faut total à côté humain. Tout quand même musika na ba musicien oyo na habité. Bon, nga na habité. Nga non ça na nga ngote. Touti loin na bato, ozomona bango bamusicien oyo bakomi bato, baFerre ozotanga wana, baFally, baHéritier, baFabregas, touti na bango mosika. Alors il faut pas ezala biso nde bato tokóma lokola biso totyaka bango bacode, c'est pas bien. BaBill Clinton, touti na bango mpena, tozala na bango ti lelo bakomi place bakomi. Biso faut tolobaki: ah, c'est bon. Diplôme de mérite oyo Ferre bapesi ye na Soni, comment tu as trouvé? Obiki nalobaka anglais te, na ocomprendre eloko yango te. Anglais naloba yango te, nga na ocomprendre eloko yango te. Ezala na poto, traduction ezali na. Makambo molai bongo, mais selon baexplication nde namoni bato aza kongolo vite fait na Instagram na ye, ndenge ye expliquaki, onde Soni basepelaki mpona ndenge Dynastie ebimi, bango basepeli, la plus belle voix, je pense, biloko mwa bandenge wana. Non, mais il le mérite. Yo étant que Yo azi Ferre na eloko moko akomérite te na mboka, soki bapesi ye eza te neti eloko nini oyo yo nde oza boye, so bapesi Ferre, yo okamba neti nini? Loba. Na ndenge nayebi yo, chroniqueur de musique, olandela yango makasi. Si, mais nga neti ye akokamba eloko moko so ete ye azwi boye na kambo, eza te. Wana mpe na biso vérité eza te. Maintenant, comment tu l'as trouvé? Omoni eloko? So reconnaissance eza bien, et puis azomérite yango. Eza jo moko boye te ke bapesi, non, eza Ferre, aza moyembi papa, c'est un chanteur, frère. Sikoyo pourquoi lelo aujourd'hui, bon, eza bachallenge earrivaka, mais rivalité yango na ndenge ekomeli rivalité moko ya Fally na Ferre? Oyebi hémorragie wana, makila wana ezotanga makasi. Ah. Ouais. Nayebi te. Ah. Lokola nga naza bango te, yo obimanga. Ozalaka yo kuta, ozalaka pena yo ndolo, nga mpenza nazalaka na bango, nazala na bango. Si, mais sikoyo ntango oloba na nga, naomona yango te. Omoni bango bana, soki faut toloba nde yo olobi wana, soki baza bongo, bango bana mwa si rivalité moko ezali saine, comprendre? Oyo wana besoin asala makambo mpele koleka oyo, oyo mpana besoin asala makambo koleka oyo. Est ce que yo déjà bango bana makambo te ke o mama na bino kuta aliaki te nano te. Bango mibale, bato mibale boye totie entre bango. Mais so okiti na se na bango mwa ndenge yana, bato mibale, bato misato baloba na biloko moko boye oyo bango baoloba yango te, omwa teke topofika ta ya bango. Déjà po ovandi, bovandi na soleil, bobeta soleil wana, bobeta masolo affaire. Affaire te, mponi? Bovanda na ye mpe bobeta masolo afali. Soleil, soleil ntango osala album ne, tobeta ye masolo mingi ya yale ya modogo. Po omoni ayembi 4 fois na album ya Soleil. Bovanda mpe dana Sam Chintu, bobeta. Vie nanga de tous les temps. Bosola mama Fali to ya Ferre? Aye abetelanga masolo ya bapeti na ye nde ya Sam. Sikoyo abetelanga, moni bango, abetelanga masolo ya bapeti na ye de tous les temps, même Soleil wana. Leo na ntongo kuta akomeli yango telefone na ngai, leo na ntongo akomeli ngai Give Ambron. D'après bovanda na Ferre, bobeta masolo ya Fali? Te. Bovanda na Fali, bobeta masolo ya Ferre? Mabai te, te. Baartiste wana mibale, soki lelo nde oza chroniqueur de musique, nde osangisa Papa Wemba na Wazeko, est ce que okalikila mpe un jour mpe boyambi mpe Fali, bo okotele Ferre to oyambi Ferre, okoti Fali? Soki bazalaki prévu, oui, eza eloko te. En vrai baza binemi te, bawelani bango. Yo koyeba. Nga na oyeba te, nga aza kamana mongo te. Yo ozalaka obi ozala. Te, tozala zala, mais nde na ndenge ya kozalela na biso nyonso, tookende so tobi te, bandoluka eloko ekabola bango, tomonana te. Bon, nabi kokabola, est ce que baza déjà ya kokabwana? Donc faut toluka eloko en fait ezaka bafani. Bato baka na se na bango wana balobani oyo olobi bango moko, me baoyo baka na se. Ah, bato bamusicien oyo baza se ya bango mibale. Ozomona te bato nde bazosonasana na batv, ozomona ngo te, ozomona te bamusicien te bazofingana fingana na batv. Neti banani bafingana? Yo ozomona te, eza ebele. Te, nga na pose. Ozosala semblant. Sola. Ozosala semblant. Nani asali semblant te? Ah, yo tika semblant. Te, loba nanu, peut-être yo ko informé, hein. Ye monaka bajomo bayaka, baye baplateau na bafingi ngai wana, omoni bango sikoyo bamusicien bafinga bato baplateau wana te, pa bato omona bango. Oyeba, oyeba pe te. Songo alingi yo ndo oyeswa ngai oyo, omoni banani mikolo. Omonaka na otindelo lien. Te, toza boye da direct, bato balinga bayeba po permettre. Non, ya eza bapolémique moko ese vivre, ah, eza propre mingi. Bon, yo oyebisanga neti polémique nini, nga nakoyeba mbamba. Polémique moko, bon, nasolaki yango na ike ya ike beta ye bina fili, nasola ye ne mpe na ndenge ya se, na ndenge ya coulisse. Ok, boganga na musique, bokomokota bavie privée, c'est pas bien. Ayoka ye mpe nga nasolaki. Osole kaka na ye? Mpo namoni neti ye moto akomaki kotire mo makasi mingi. Aotire nani? Akomaki kobeta mpena kakakakaka Fabregas te. Ah, ok. Yo ozalaka te. Te, natuni mpo nga nakoloba Yo mpe omoni Congo mpe kaka. ekozala ma mosusu. Yo Congo Base kaka. Ya nani? Te. PCA. Congo Base na ndenge yo oluka noka base te, tovanda awa, tomona nde bato tala neti yo eloko wana olobi wana, oya déplique wana esui yo te. Te, wana bine choqué yango. Okomprendre ke eza base, eza nini ya bien te. Te, wana bine choqué. Mais wana sikoyo olingi oloba yango te. Namizwaki na place ya baparent oyo bakufela ye bana. Eh, wana te, eza na babiloko mosusu ezalaka mwa otalaki ya ndule ya nango normal, hein. Mais soki ekomi na makambo ke famille poso te, wana elongwi ndule te. Ok, on va encore derrière le temps, il nous reste quelques petites poussières de minutes. Le 25 décembre, eza événement Héritier Watanabe, la Pulga Cosa Nostra, que je salue affectueusement. Comment tu trouves cet événement? Est-ce que Rosala Rosala te? No, tobima na réunion awa na bayaya awa na ba Charlie Rubenga na tolena na Christian Mupemba Champagne na Tudilu Paulo, Paulo. Na. Masa nanga Erik Boke na baya mosusu, ozomona réunion kalala nde na ntango na oyebi soki nauti wana. Mosikoyo makambo neti oyo anga, bato bayebaka te bamakambo neti ya baboye. Bosoli nini? Toyaka te boye. Non, omoni ngai ngamu nasalaki boye te. Biso oyokaka sali. Bon, un plus mpe yo bakisi. Mais so bovandi ya bonga mpo bosolola ti. Bosoli nini? Tosoli ndulu, eza mpena pepele, kitoko makasi. Confirmé. Mouvement ezokende Afrique du Sud. Bakokende korépéter maki baki Afrique du Sud, maki. Oh. Si. Ya bango maki Afrique du Sud. Eza mboka boso oza facilité okende, eza mabe ta. Après, par rapport ya organisation? Tout est calé, tout est bon. Oyebi na mboka oyo tokoma de na Kenji Sono, meilleure maison ya oyo na ya location ya musique. Promotion officiellement, ça commence quand? Promotion ebandeli déjà, hein. Ebandeli déjà, je crois qu'à partir balobi oyo, balobi oyo kuna, babanderole ebando mata. Mais bomona bato basololaka sololaka, baoleka, bakosolasola. Héritier, moi je te souhaite bon vent. Nayebi que nayoki déjà bato Héritier balobi baolongola stade. Moneti wana marketing na ye. Baolongola mpena stade, baye bapesi yango ya Noël na ma campagne. Parce que Vita oza so na mpesa obeta te neti biso avec bien boye. Babeta na ma campagne. Tokibeta papier, ok. Elandi gampo ete. Eke mpena kuna, ekomi na mak stade de longwe place ezalaka, ekomi na ma campagne. Lokwa cadeau anniversaire. Suka na. Et ça la bongo. Mais je veux aussi t'informer, peut-être vous informer, est-ce que nayebi te, parce que Charlie Prince ayebisi ngai, ayebi te, mais ndenge aomonela yango, baporte plainte. Ah, ok, ekose présenter lundi. Nango. Charlie Prince. Omona ye movini nde asani. Abi orchestre Fally baporte plainte. Ah ouais? Yo ozalaka zakazaka mpena na bamusicien, oza informé te? Moto nango bavie ya Charlie Prince. Te, baporte plainte na orchestre ya Fally. Asani. Ye mpe ayebi te. Buka ovandi botoka en plainte, c'est qu'il faut azela na ye kaka, azelaka plainte yango ya. Eye déjà. Ah, c'est ye. Il faut se présenter siko lundi. Ah, lundi neti. Nde toza boye siko lundi. Bon, Fatshi Béton mpe, voilà, mboka ekoma na mwa justice déjà, eya neti ya mwa kala te. Parce que na makambo yango nde ekoma okendele, omona mnake chroniqueur de musique aporte confrère na ye plainte, ake funde na justice, koto omona orchestre eporte plainte, tout ça eza makambo oyo mpo otika na kini. Eya makambo oyo natikaka te, parce que à l'époque on ne faisait pas de trucs comme ça, mais eza mpe makambo oyo il fallait esalema. Aya makambo oyo faut esalemaka mwa trop. Mpona? Mpo moni bajuge mpe faut baliaka, bakendaka mosala te. Soki nga na boye tooswana boye, tokokoka kosoka partage te, toki pa bato oyo bakopartage biso bien. Yo d'ailleurs funda moto. Kokende kofunda moto engaka te, kaka yo moto wana raison, mpo kuna mibeko eza kuna, tokoki ekutana na mibeko. Bango baloba bapesanga preuve, napesa justice te kasi. Yo mpe dofunda moto. Te, mais so eye na kosala yango, yango omonaka biso lokola toya babantu boye, toprivilégiaka lisolo. Tika noko, tika kosala ndenge ozosala wana. Noko tika, père tika, oki batika ata ba 100 fois, mais mo tika mpe esilaka, tokende kuna. Ras le bol, okepka kuna, olembi. Voilà, yana mpe na bato bakoma baniveau ba ras le bol. Nga nde na boye nafunda te nanu, mpe bafundanga te. Nous avançons, on va essayer maintenant de boucler un peu la musique, tout sur la vite fait, le projet d'avenir, parce que comme Mutakwenda Votuka, tu viens entrer dans la politique, ou bien quels sont tes projets? Moi, je suis en train de faire déjà la politique. Moi, je suis dans la politique culturelle. Moi, je suis dedans. Moi, je suis déjà dedans. On a besoin, en fait, jusque-là, on a besoin de faire dans hémicycle, hémicycle. Non, ça, politique culturelle, c'est que je fais, je suis bien dedans. En tout cas, dans la liste de 10, je suis. Donc, voilà, je suis tranquille. Qui est derrière vous? Nkolo. Nkolo azalaka mpona bato tu. Olinaloba moto moko. Mentor moko boye ovuma habité mopasoul, je mets de moyens et puis toi tu avances par rapport à ton expertise. Jusque là, moto te. Ate ya dema pe te. Te, wana aza vie na ngai. Wana eza comment yo koloba neti ye atianga poids? Ye deya makambo na ngai eza ya ye, c'est automatique, c'est automatique. Neti makambo na ye eza yanga, c'est automatique. Qu'est-ce que tu envisages depuis oye? Est-ce que vous avez un projet à part pour soutenir ou bien mettre la force par rapport à un événement culturel, mais des yomoko et l'oromo boyebi que non, je vais le faire pour le Kinois, Kinoise, et puis nalingi vraiment eloko oyo bato ba bavandela yango, eza pene eloko oyo nalingi ekóma na Kinshasa, peut-être baide, parce que mikili ezalaka esika oyo mpe bato bakenda kozwa mayele. Biso nga ba idée na nazala na baide mingi te, mpo ewumelaka te. Soki ka eye, nasali yango bamo naka ndenge wana. Nini déjà oye banda oye eye mpe osali? Awa déjà, ntango bayesinga nasala chaîne ya YouTube, nasali yango. Ntango eye, nasali mba nga naka ndenge wana. Nga naka teke fona bano vanda boye po eloko wana. Tu sais, les idées ont des jambes en fait, hein. So eye mpa na oyebaka so oumi nango, ekoki ekoya mpe chez ngai. So esili, ekoki mpe kuna, eke mpe okeke. Donc au moment où tu es inspiré, tac, il faut le faire, il faut le faire. Moi, je suis comme ça. Nga nayaka te, omoni nga nde naboye, na 2 ans fo nasala eloko moko boye te. Nga na moto ase comment il était, comment eloba vie nanga Blaise Bula, il était comment pas tobeti yango, toleki. Maintenant, par rapport à baprogramme no na Kinshasa oyo il fallait osala, déjà osali? Ouais, une partie, ouais. Na ocontinue mpe kosalaka makambo tu nayelaki. Sikoyo, s'il faut lancer un message mpona bato mpe batalaka yo, bato balingaka yo, bato oyo mpe il faut baparticiper na makambo na yo, eloko yango ekozala nini oyo foloba? Non, soutien na bango déjà esalaka biso bien. Le fait que batalaka biso malgré le fait que batalaka biso, puis balobaka lobaka, batiaka bacommentaire, esalaka biso mpe mwa eloko moko boye ti moko lamuka, moko ningana dans ce sens là. Mais na osengaka bacontinue ya kosoutenir biso, c'est très important, c'est très important. Parce qu'il faut basoutenir na eloko nini oyo bato baopalpe? Neti nga boye, Mapendo Télévision ezali. Ok, na YouTube obeti Mapendo Télévision. Pourquoi Mapendo? Mapendo, c'est l'amour. Donc Mapendo Télévision eza wana, bakende basabone, batya biso poa, batalaka biso, balokaka mateya, tosalaka kopo mpona biso. Soki obengisaki ngai, eza mpona bango mpe bazwa mwa makambo. Voilà, nga mpe na ye parce que naa na respect ya bato batalaka yo, nga mo mpe na respectaka yo. Merci. Ata omonaka ntongo mojo mo aya bandi ofinga nga, mais bon, aka moto, Nzambe alimbisa ye. Moto yango ozoloba te, bando ye awa, ata komba motu moko. Oyebi, natala deux fois yo na jo moboye, jonga aleki nga fort, nakupala koseka. Omoni problème to wana yango awa, wana problème moko ya kombo, parce que ojongo ave na yo to aleki na Kombo nayebi te. Na banda olandela. Nayebi te, ondi ako nayebi te soki aza, nayebi age na ye pe te, nano namona identité. Te, me ndenge omonelaka ye, akozala vie na yo to leki na yo? Bon, nayebi te. Mwana moto mosusu face lokola mwa mokolo, me aleki. Bato mosusu baka bongo, bato mosusu omoni mpe face lokola mwana moke, me mokolo. Sikoyo naoyeba ndeni so na mina jugeka na face? Naoyeba te. Aza na entreprise na ye to asalaka epa bato? Ayaki awa te, ye moto foyeba ye, yo nomona bato anakoseli makambo, limbisaka, totika na biso. Te, moto yango opesanga. Mais yo mondo oza boye, na oyebi teke motu mo déjà aloba likambo mo ah, deux fois, trois fois. Te, deux fois, trois fois na oyeba sikoyo nana. Ah, yo moyebi. Nana bozopesa ngai kaka, nayamba ye kaka na kombo. Oyo batindelanga boro, batindelinga parti yango ye. Ngabi, ah, ye komoloba boye. Azali koloba pena te, akomoloba. Ye komoloba boye, ngabi, eh, ok, internet tosala neti ndenge ye na ye. Moto yango abangisa po ntango akomona ye. Akomobangisa ngai na ndenge akomoloba bongo. Ozomona kauka pena. Siko akomobangisa ngai na ndenge kauka ndenge nini? Akomobangisa ngai na ndenge ke ye akomoloba bongo, biso toyebi ke ye alobaka bongo te. Ye akomi sikoyo oloba bongo. Ye akomoloba bongo, comprendre te. Ah, ye akomi boye, ye akomi boye ndenge nini? Te, me nga mpe na ndenge nayebeli yo, mpo tanga kombo na ye ezwa yo même pas baseconde. Te, kombo nene nakotanga te, aza awa. Aza na se kote. Amna na se. Neti baniveau nga na boye, nga na baniveau baafrike, nga natalamaka na baafrike. Neti nga nakoma boye, so naloba likambo na français. Nana bakombo mo boye. Nga nakoma so naloba likambo na français, bongo Baivoirien baye, Bacamerounais, Batogolais, Babéninois baye. Hier oloba français bongo te? Aloba français, mais kuna banda botali te, bayebi ye te. Nga mpe bayebanga mpo bamona mpenaki na fiakula bamusicien na bango. Eza mpe te kaka osala émission, émission esili, émission eleki te. Oyambi mwa des Ivoiriens, fiakula yango sérieux na mboka na bango, mpe esali buzz co wana. Oye okoka oloba kosola na bango mpe Camerounais esali mpe te. Bato ebele bayamba mpe Bacamerounais na Baivoirien na Batogolais na Bamalien, mais ce que okotikala. Basula namona kauka, me azobanga. Te, nazobanga te. Omoni moto soki otali kaka, otali oyo nanga, tokokani te koloba makambo na ye te. Yo mona kauka. Nga sikoyo nazoseka po ozanga nde ya dema. Nga nazoseka mpo ye sikoyo azolobaka ye aleki ngai. Kasi bato baolinga batala omesi koso olobi kombo na ye, bato mpena baoyebi soki wi aleki yo. Bato bayebi ta, bato ku baloba na ye, natala bacommentaire. Te, me bato mpe bayebi ke ye mpa koleka. Bato natala bacommentaire sikoyo mpe eloko esekisanga bacommentaire ya bato et puis na banombre de vues ya émission yango ezaka ba 300 combien, 346. Te, me ye asalaka ba 300 te. Oh, eza mpa na bino. Ye asalaka ba 300 te. Oyebi ke mambolo baolanda yo. Sikoyo yoki otala nani? Kasi motu oyo ozobanga te. Te, nga naboyi na nga koloba makambo na ye po. Te, mobangaka ye. Nani? Ye. Te, nga nabangaka bato te. Moi na beaucoup d'estime, na respect, on comprend. Nga yaka na TV te, petit wana te. Nga so nabengi bino motu petit, seka aza petit na ngai yanga oyo ayebiki wana vie na ngai. Mais voilà, omoni baomoni baexpression mosusu bayaka wana na batv na loyinge te. Soki moto tanga mwa ntiki oya te, petit wana. Bana ntiki no baotala yo, bacollègue. So otanga ntiki, oya te, petit wana te. Fo bana petit eza nini? Baloba jeune frère. Sikoyo petit na bombana bato. Baartiste oyo babengaka bapetit. Te, ngai naza na bango te. Bango eza makambo na bango. Bango so basali baerreur, etali ngai. Mais faut porter à correction. Mais ezokamwisaka ti sikoyo obanga otanga komona. Nazobanga te, mais. Te, okoma obanga. Bayebisanga mna na conférence de presse, babadge pene eyaka, bosala epesa mwa loyenge mobanga. Abanga ndeni? Déjà oyebi ke soki babadge ekomaka na maboko na nga, parce que vie na nga Zacle na masa na nga na ti lokole, bango nde bato batikela nga charge, parce que bango. Zacle, masa no na ti lokole. Na ti lokole na motu na nga, na masa na ngai, motu na ngai lokole, motu na nga na Kini, motu na nga na Panama. Ve nanga mbote, bato bayanga bacréele biso mamo boye. Ocomprendre, wana bakaki wana bato na ngai. So yo bavie no banani? Bapapi Mboma wana bato na ngai. Na ntangi ve ezaki oyoki te. Ka moko. Na ntango mosusu ya Joka, nabenge ya Joka, oyoka ye te. Paulin Mukendi. Ve na. Ve na ngai. Baserge Kayembe. Voilà, Modia Vita. Bagabana Basele. Gabana aza ve na ngai. Gabana aza masa na ngai, motu na ngai mpe tondo ozala na ye mpe, ye mpe tondo ozala na ye. Gabana ve na te? Te, nayebi te, nayebi age na ye te, nayebi te. Mais tondo ozala na ye, motu na ngai mpena tondo ozala na ye. Nayebi age na ye te, nayebi te, nakoloba te ke voilà. Charlie Prince ve na. Nayebi age na ye te. Ndenge ozoyeba ya baveza clair, bango oyeba. Mais vezake dejo vezake biso oza bozomonaki. Ebo ndenge ya bacharlie mpe ozoyeba mpe te. Biso na biso ti génération moko, tondo ozala, tokoyebana ndenge nini? Toalaki kose fréquenter, tobengana na babana mai, tomonanaka, tokendaka kodame pa oyo, tokedame pa oyo, tokota na bapale to bapeti, toyeba peti bayebani, okotaka, voilà. C'est compliqué, hein? Très compliqué. Vieux, petit. Siko baignorant doloba bapeti. Grande sœur, mais neti Virginie, grande sœur na yo. Nayoka bongo. Oyebi ke oza na ba okomada mwana mikili, mais oza na bakikauka moko boye, mais soki osango propre ya mikili. Te, yo olobi grande sœur. Ngai na bino nayokaki ka bongo mpo nga grande sœur. Owango epane. Nde kaka bato tu bayokaki na banini wana, mpo nga grande sœur na nga déjà na temps normal akobota ngai, grande sœur na nga mpena oya famille oyo makila moko. Oke na famille so. Parce que mpona lakisa soki moto aza grande sœur na ngai, doso azalaka mobulu nde alingi abota mwana lokwa nga déjà. Mais sikoyo Noela Madinga. Mutu na ngai, masa na ngai, ye mpe makila. Au moins sikoyo bato basala babeta bato bapate, basala baclash ya badégâts neti banoela Madinga wana. C'est-à-dire yo moni bato bamekake, donc veut dire aza na motu moko aclash intelligent. So oke omeki osambwa po kuna mayele yali ncike, yali bulo yali. Parce que eza mpe na baoyo mais osala clash eza ya Te, bato baza bazuba, baza bango ebele, baza bango ebele, baza bango ebele. Bato bayaka awa, balobi eloko te. Yo somo azoloba eloko, natalaka bino mwa bino sikoyo nasuka yango, natala alobi nini wana. Yebi ke yo mpo tyaka face omoi compliqué, yo otale mema oloba na eloko eza te. Yo omonaka yo lokola oza moto ya mayele, otale kaka boye. Oyebike popola faux wa faux wana minduki mo boye. Yo namonaka yo otala boye, nga bitala jo aza mayele, azomona oyo aza zoba, maka koloba te. Natalaka osufwaka souffre kaka, eza problème te. Bato ya mayele basufwaka. Sosa mayele, obanda osouffrir, souffre mon frère. Natalaka ongo ovandi ya ovandi o otala jongo azoloba, bozo kaka mozi face otie o wanga so natali yo, naseki yo, naoseka ye te, naseki yo. Sikoyo omona sikoyo ah jo nacorriger ye te, jo natikali kanda azokosa bongo. Parce que yo mpe komelako mpo oyambi mpe motu mpe omoni mpe zoba, mais otiki ye mpe alobi. Mwana yamba bazoba te, yamba bazoba te. Napesaka bazoba plateau na nga te, impossible. Po asa aloba pour bamama lokuta déjà. Mais plateau na yo wana eza na artiste moko oyo oyambaki, yo omoni mpenake ye aza faux pena. Faux chanteur? Nalobi faux chanteur te. Faux nini? Oyebi nde bakino babengaka mo nde olobi zoba bongo, peut-être esone mabe ke biso okokende ngo kaka ke aza faux. Ah, na vie po oyebaki moto aza faux, faux vana na ye so naki na réalité bongo po yo boni oloba mayele te. Nga boye po wana eza, c'est trop fort. Mais eza mpe na bato oyo aza mpe na plateau na kosi yo mpo oyebiki akosi, mais yo ndimi e arrive là. Nga nandima lokuta te. Akosi pene, oyebiki akosa, mais yo mpo ndimi obi carré. Ngam na contrat vie na ngai, kantani boma obi kantani boma abeta lisolo na bango ya empire na côté mo abeti ya maboye, mais c'était vieux côté avosala beza bien bien oza mayele te. Nga atika biloko mo eleka te, naotolo bango naotoloba ti nga atika te poso moto akosi awa, omona ye moto aye afâché, alati veste to alati bor mo boye, aye asiliki banini, apesi énergie okasa oloba makambo malonga. Siko tia na se devant ya calme, toloba siko tranquille mwa ndenge okima. Mopasula, merci. Je crois bientôt. Oyo moko mosusu oyo moko ozwi moko bobi jo moko boye neti nga na nanga disponible obi jo moko faut tête à tête na Mopasula nani. Oh. Oza prêt? Oponi ka jo moko boye. Te, yo oza prêt mpo nango? Nga azali awa, nga azali awa. Oponi jo moko boye, oponi ka jo moko boye, oponi oyo mona aza mayele makasi. Ti eh. Dina che wana c'est bon, tolobela sujet oyo to bon yo ya lobaka boye, yo loba boye. Il faut nabenga kaka nde olobi boye mbala moko. Je crois la semaine prochaine bato baomona, mais wike kebo okweya. Nga ese nga nalobiki na oganye. Mpona mwenda ya moto yango. Nga ese nga na nde naza ana nalobi noki na oganye yo ta ozoba yo. Esa faux. Yo déjà okweyisi ngai. Esa faux opola. Noko. Esa faux. Nde omoni jo aza abeta bato, nde omoni ngai awa. Est-ce qu'il y a un nouveau projet oyo tomona un plateau? Non, est-ce que oza mpe na idée mpe ndenge ozonga mikili boye, image moko ya sika mpona nini? Nauti oloba yango, nalobaki yango ntango nayaki voyage liboso. Je ne souhaite pas etikala kaka ndenge eza ndenge wana. Naolinga mpenza nasala eloko na yo moko sikoyo mpo tokota na bamasolo. Nalinga omoni makambo oyo na naloba na bayaya mpo naoyesaka bamaster oyo na nango aloba ndie nolinga nakutana na ma Denise mpo nayebisa yango. Oh, mais yo ozalaka na Congo Buzz. Te, aza kaka bosembe, aza kaka motu na nga après. Ye azalaka na merde. Ok, mais nanga mpe nanga besoin nasala chaîne moko ya Congo mais na poto. Chaîne mpe nde tomona bachaîne ya bacentrafricain ezalaka kuna, ya baivoirien bana bachaîne kuna. Chaîne mpene eyaka kuna. Ezala mpe ke tokosala lettre, yo mpene oye présenter émission kuna, ozongaka mpe koto. L'idée est bonne. Ouais, sikoyo. Katuku Bianza. Wapi? Est-ce que projet déjà ezali? Est-ce que pensez? Pepe Big na fai bandolo makambo na koma. Te, mare fondation ezali, bureau eza awa. Bandoloba. Te, tobombi fondation eza awa, ok? Te, nga en fait, bon, pas te, mais soki bato bamonana na mare baza. Ozala na Congo Buzz. Nga na babulanga, tika bosembaki mosala, botiki moni aza na PCA. Ake mosala, ake travail. Un dernier mot mpona bato batali yo. Un dernier mot mpona bato. Salutation à la coutume mpe kaka nde ezalaka. Un dernier mot mpona bato batali nga: nasepeli, merci beaucoup mpona invitation. En tout cas, bato basala biso confiance, basala biso confiance, surtout na baerreur boyebisaka biso. Toya bato, toyaka bato, baerreur nta mosusu tosala yango, ta mosusu kaka côté moko ya bonyama ebimaka. Ebimaka. Te, mpo motu nyonso aka na côté moko, côté animal. Jamais rata. Erataka te, ebimaka. So ebimi, boyebisaka biso, hein, lembisa, tout, voilà. Donc esala biso bien. Et puis abonnez-vous sur ma peine de télévision, c'est ma chaîne de télévision YouTube. Jusque là mponi nalobaka c'est ma chaîne de télévision, on dirait ekoma na TV, mpona na habitude alobaka ma c'est ma chaîne de télévision. Keba mpe yo okoma projet wana, olobi chaîne ya bongo esalama na mikili, ekomi mpe. Eza problème te wana, yo oza témoin ti yo oloba lisusu pasula oyo aza prêtre. Ntango yo mpo oloba mwa basilikeli yo, so moto mwa ayebi bulo asali yango. Sikoyo oyebi ke esalama sikoyo, yango onakisi se koma azwi kaka bato na ye, atrike kaka bato na ye bakende. Te, nga nazalaka na nga, bato tu baza bato na nga. Bato tu baza bato na nga. Il suffit kaka tozala na mwa ligne, mwa respect, to observe mwa respect moko boye, c'est tout. So respect ya te, bon, va na coin na nga, mpona va na coin na ngai sans pour autant nafinga yo na Olise. Rien. Biso ezalaka ndenge wana. Nga surtout, nga nayaka bongo. Bao bayanga, bayanga, bao bayanga te, ta mosusu ezaka mpo nanu tokutana te. Moko tokutana, ah, ndeni yaya, ah, ndeni apepele ya noko, ndeni ko, mais naka mwa trop réservé. Mapendo siège nango eza na Kine to mikili nde base? Mapendo, hein. Kinshasa, Paris, Bruxelles. Ok, soko ser mwasi ngai nga na Londres atia, mais bon, naotala na mpona songo bamasa nanga baka kuna bagidi. Siko na Kine déjà, oh, bokole napesi ye mbote. Na Kine eza mpe na Na Kine, bato ça va. Déjà Déjà, ça va. Babandi to Baza naosala neti Igo asala. Mwa casting mwa mwa ya bien mpe, formation. Ouais. Encadrement. Encadrement, pesa bango te formation, bato na baetv te, après bakokota. Do yo ozwi na bato nano babima te. So nayibi moto na yo, okosepela te. Awa okoloba te, mais okosepela te, okotomboka, okotomboka place moko boye. Do yo ozwi bato oyo nano tomona te. Te, bozwa, mais na otya bino mwa flash moke ya ndenge nini olinga mapendo ezala boye. Yo moko osentir ovanda na kono, bajo aza prêtre. Ah, olingi prêtre makasi, eh. Nga en fait, bamasa na nga bamesanisanga bongo. Babengaka prêtre. Te, prêtre mpona makambo ya ba raisonnement, baidée. So tovandi mpena ah, oza Parce que prêtre. otika flèche wana, yo mama tomoni na mikili. Te, flash wana bozala bino yango, bozwa yango, oza calme pa na bomona yango te, nano esalema mpe te. Ntango ovanda yo moko, otalobi eh, jo oyo asali boye. Flèche. Jo asali boye, asali, nasali ko. Ok, quelques salutations na bato batali yo Mapendo. Déjà, je veux rappeler à tout le monde que la chaîne Mapendo, elle est déjà disponible. Si, Allez-y, si. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. C'est une manière de mettre la main dans la pâte, c'est important. Parce qu'on doit soutenir, on doit mettre aussi notre énergie là-bas. Mapendo. Bon, s'abonner, belé, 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 Mapendo belé. Mais, télévision, il faut écrire Mapendo télévision parce que Télévision. j'ai vu il y a une Mapendo, voilà quoi. Mapendo télévision. Télévision. Ouais. Eza yela yanga ndenge wana, voilà quoi. Moni ah, moni so bato bazoya, bazoloba, napesa mbote, eh? Loba. Naoya, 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 idée. Naoya. Napesi mbote na Gampo TV na ngai ya Willy Musheni, code mondial. Code. Neti ah, era yango makambo na lobako, baloba yo famille no, bato nyonso famille na neti ya bato tu Willy. bave na po tu ezaka, ah, bave na nga kalakala. Neti ya Willy. Est-ce que cousin na ngai? Oseke famille yango mpe bino mpe. Eza gaya, nayebisa yo ebo mokodi nde alobaki naka neveu na ye, bato babenga ngai. Est-ce que bato bayebi te nzoka eza cousin na bongo? Yo. Eza ebele. Seke ya Willy Musheni, baba ndeko mpe na Si, Fally. Boye na ndenge po ya Willy biso ya esko eza monene, eza monene. Continue ya Willy viens. Ya Willy, napesi ya Willy Musheni mbote, code mondial. Napesi ve nanga depuis Lubumbashi, Clet Kabe ya Corino, plus important que te wana ve nanga wana pire vie kaka. Napesi masa nanga Trésor Mputu, Touremada. Touremada. Elo seul joueur au monde erata kotala yango wana, ye wana mon monde bamona bato tout, mais barata Trésor Mputu. Namona ye Charles Mbuya ayebisa ye bango yango, nasepele na Charles Mbuya na bi barata lokola Trésor Mputu. Napesi bamaster tout, Fiston Manisa, grand garçon na Poto, Fiston Koloke, le futur honorable ya bana commune ya Kin. Et puis Eyadema Lukula, c'est Jean-Marie, honorable PCA. Grand visionnaire. Napesi, voilà, donc napesi mbote grand frère, napesi batutu batala biso. Bon anniversaire à madame Tina Ipupa, bon anniversaire à toi, grande sœur, napesi yo bon anniversaire. Et les gars, bien merci nanga Dux le pourvoyeur, napesi yo mpe nakanisi yo, napesi baya tu mbote, baya tu. Elongo. Bata Londres, Gigi Bokole, Alpha Bokole, GC Mungu Barezi, Brice Meter, napesi elongo na ngalo awa. Obaki ozongela. Bata Belgique, masa nanga Kevani Esinga, napesi mbote. Moni bato bayaka so bandi oloba awa, osali je moko boye, moni prospectus yango bien namona kuna oziboro oyebisi noko simba, oyebisi simba asimbi yo, bandi otanga prospectus, oyebisi comment. Wana mpona bandulemani. Te, bainvité banoko bajournaliste. Tobandi mpe kaka na yo. Trois paragraphes wapi yango ya prospectus yango, bopianga support nga na omoni nga nakoma na ticket. C'est là. Je support, support, s'il te plaît. Bongama bien. Support, s'il te plaît. Comment livre pas si. Ah, télécharger là. Moi livre pas si. Zela opesi idée. Bango mpe balinga bayeba mami okomi. Nga otikala ngai yango awa, nga na mobi te. Ah, ok, non, etikala. Eza ke ti tokanga photo. Ah, nga ti okende ngo. Te, nakende bwani, nakomi awa, natiki mpena awa. Te. Awa roman eza te. Ah, yo voilà. Platon ezaka na baroman mais Fo biloko ya pasi. Parce que yo koma phrase moko boye. Te, phrase oyo ye na motu ekozala nakanga yango na biloko nga alingi elo mwa pasi oyo bafrançais bakoma mpenza batournir. Bango te ezali livre, nga na balivre ya telefone na ngai, na balivre na telefone na ngai. Bimisaka epi ezalanga mpe leta naluka eloko oyebi mama makasi alukela ngo. Tala, tosala boye, luka nomi na livre na oya na ngai moi jour wana ona. Oza de tosala bongo. Jour ya deux Décidé personnes. bien, j'aimais hein. Eloko oyo mpe kotikala. Jour ya deux personnes wana. Bato baokima nde. Ye moli ye baokima. Okimisela invité. Namoni masalanga Fox Temba yakobosa elomo ya losambo. Yo sikoyo plan napesi yo yango. Te, ya okoma eza mpasi. Bakoma mpo bazoloba trop. Surtout koloba makambo. Et puis kokoma yango, so bakomi, tosilisi kokoma, yo otie na caméra, na suka nga na signe Popol Mopasula oyo ya ngai. Se yo lingana ya mbasu bato te, bato baokima. Sikoyo ozanga bazobebele. Te. Ah, bozoboya Parfois, pona. Nalobi boye. Bato bayaka awa, balobi baza journaliste, ayeba kokoma te, koyamba esu te. Ah. Soki okangi photo, tien réel, otie na montage, batie sikoyo récupération TikTok, bacorrige. Mais nga nalingi obanda ngo. Nga nalobi livre kita ti na se, kende oluka. Lingelanga roma. Ah, nazolinga na boye. Za na ocalme, luka na za na ocalme, nga na ngai ya. Tala te, toluka mopasula bandango, totyanka nalobi ye mo TikTok. Ya bien, tosala gode nkola jour wana, mais napesi yo boule, mais nga kaka mona oyo bandango, nga kaka mona oyo bandango komitungisanga te. Kasi nga linga yo bandango ata. Mais oza na eloko te awa. Nabi bon, nga naloba na nga naloba yo koma. Eh, yo awa, ah, yo kolo makambo mona okoma okenda facilement nanga obiki nga mpona motalatala na oluka eloko ya pasi koma epo kozala eloko ya pasi ya te, ta baboro tuza na nsima no ekomama koma komama. L'accent, s'il te plaît, carton. Eza na baindien oya okoma baindien. Ah, omoni nga anglais. Ti oza anglais, oza anglais. Bulu, donc zwa na autant calmement. Ah, opesi idée bien. Eh, tobando ya. So bato da bango moloba fo ye moko akoma. Eh, mais sikoyo eloko eza te, bolimbisa biso awa nde eza boye, totambola te na livre te, nga mpe natambola na livre, me natambola nango te, balivre oyo azalaki oyo nga natanga kolobaki na mesana deja omona yango. Fo yuta mpena awa. Bon. Tosali yango. Bon. Eza mpena fo bozala deux journalistes. Ata mokonzi mosusu na ye so nabosani boro obetanga na suka. Nayebi ke obosana na rappele un jour oya. Otyeli nga. Na oye na roman mo boyebi te ba obandi okoma. Overifie bapoint na bavirgule na bapoint virgule. Ah, oyebi ke eloko wana. Classe ebandi. Merci beaucoup. C'est un grand chevalier de la République démocratique du Congo, Popol Mpasula. C'était notre invité d'aujourd'hui. Merci à tout le monde. Merci à nos abonnés de Congo Essengo officiel plus télévision. Vous avez suivi notre entretien. Je crois ça va vraiment vous faire plaisir. Partagez, aimez, abonnez-vous, c'est important. Et puis merci beaucoup Merci à d'avoir toi, vraiment frère. disposé votre temps. Et puis merci à ma Dream Team qui m'a accompagné. Merci à tonton Clovis Fimpa, maman Doris Fimpa, je vous aime beaucoup, mais pas plus que moi-même. Donc, toujours côté déjà ma fête. Bonne fête à tous, que Dieu vraiment Ouais, vous bonne fête à protège. tous, ouais. Nzambe abatela, parce que zana mopepe mo ezotambola. Faut mopepe wana ke musika eke ata na mai bambisi bakufa, ke bato bakufa. Totikala bongo, botikala pena na kibonzambe ezala important. Merci beaucoup. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow!